Bonjour à tout le monde, Zangam Tunabino Gilmas. Fali Ipupa, est-ce que Zako Banga confrontation entre Ye na Nikimenga? Na lobi kombo ya Nikimenga parce que Sarato la yemu tazana prison yemu tu azana makambu. En tout cas, na zako sala analyse ya makambu yo po c'est comme si ezana mutu oyo azako banga ba sala nini ba kutana na affrontement devant juge makambu ango Iza undire za na mtu oya za kubanga yango to komiko bisonyo to komiko ko nini ko sala nini ko kolobela kaka pardon mtu na mtazoe bate soki nani nde azolo ba verite kote pardon nani mtaza ko senga pardon ezo ye banate na tuka ba development yango wana iza ko ya confrontation yo total ande makamini ekoleka na semaine o tozo banda deja lobby mais avant tout bana Australie Nouvelle-Zélande ba appel na bino tukeza laki ebele lelo na zi plus de 15 appels kaka na niveau ya Australie na Nouvelle-Zélande wana atuka ba chinois ya trezo kanza le boss na pesi bino bambote bana Europe wana na kolobate des fois bolimbisanga parce que nao zala na nini difficulté ko répondre na ba message pena ba appel donc et au comme passe soki na zoko zotam suba desa appel par jour pona répondre na ba message pona zongisa ba message directement et au comme langa moi discuter bolimbisa mais na zotanga ba message ba réponse ko yana ngoka la te bo banga te bana Europe nyoso na ino tikolo ba bino ba balema bana Grande-Bretagne ba anglais ba Irlandais, boza ebele wana na ba France, na Belgique, ba Finlande, ba Suède, ba Norvège, en tout cas na pesi bino tu ba mbote, en tout cas, bana Afrique mobimba, ko banda na Afrique du Sud, Congo Brazza, Cameroun, ba Côte d'Ivoire wana, ba Sénégal, pe ba appel ezo kota, ba message à Maroc ezo ya, en tout cas na pesi bino ba mbote ya trop. So Natali Mopanzi ko tu esika toza na Canada, na Colombie-Britannique, na Montréal, Toronto, Winnipeg, ba Ottawa en tout cas, je vous aime trop bana États-Unis, Washington, California, ba Texas. So ina kitina Amérique Latine pe kuna en tout cas tunaza kotambola bolimbisa lisusu pona ba sound ba nini makelele mais en tout cas j'espère que technologie za ko évoluer malembe pe boza koyoka nga bien. So ki boyoki bien te botinde langa ka ba message ndenge zalaka ana zo beta tour na obalo baka ba site ya kala ba ville ya kala oza kache moko boya kala sika ville ya libosse zalaki centre ville ya libosse zalaki on dirait c'est lo ba histoire ezika yango sika ba sala sika loko mususu kote likolo aba baza ko benga ngo gas town na Vancouver alors confrontation oyo wapi. Parce que ce qui est comme Colombe la pardon, ils ont signifié que Batubako kene na justice était. Batubako kene na nini na Batubako sambate. Wana déjà la kisi, ils ont na ka oyo, ils ont mona déjà faiblesse. Faiblesse, ils ont kota déjà. Pona démarrer, pona démontrer président Makamboyo, ngana za ko mona ete. Ce qui sera lelo, azana ba preuve. So ki sara to la zana ba preve na ye penza ya siri ke oyo eza ba preve. Aboy pe kobima na prizo wana aboy kolongwa na prizo. Alobi ngana kobima na prizo yote so ki to sambite. Andimika ka asala a konfrontasyon na mutu amemye na prizo. So ki likambo aboye esalemi. Ende mizisye na biso, artiste na biso, so ki azana ba preve te. A ko dédommager Sarato la makasi bambongo mambongo ebele wana eza ba faso makambo eza ko kendele soki vraiment Sarato la za serieuse ki azana ba preuve tangible ya makambo nyoso oyo alobaki oyo esali bakangisa ye nini innocemment et puis aboyi kolongwa na prison ti basala confrontation liboso ya ba juge. En tout cas, je vous dis, ce qui m'a dit, c'est que je suis un droit. Sarato la kobima Nelson Mandela, Mandela na niveau ya makasi pe fali pou pa ko risque ko payer cher makambo oyo.
si qu'elle a elle on a commis tout na après ben intervenir sur le fallu du cosala ce qui vraiment face à ça là qui intervient n'est pas un atil au colé a outi koloba makamba ba 2003 azongi ba 2005 mwana bini et kozala na ba contradiction ce qui ba avocat penza ya nani ya ya sarato la ba telemeli penza likambo na ndenge ya bien et comme même sous problème munene et comme même parce que ba contradiction ezana na ba na ba, na ba dire ya fali pupa pour mususu ndenge ba kidnappa ke ba bengi kaka soit ba policier soit ba gendarme ba bengi kaka bango bakangi bakangi sarato la sans mandat mandat d'amener ba tiena boloko kaka boye et puis makambo babanini ba interview oyo fali asalaki na ba demer na ba Frank Stemai oyo asalaki na Congo na oyo alobaki aza akoki ko kidnapper batu soki azongi si soki esprit ya bandala ko sala boye na boye ba makambo wana nyoso eza ba preuve oyo ekoki ko kweisa fali na ba biloko ya boye soki penza sarato la zuba avoka oyo ba bakoki ko corrompre bango te wana sika fali ya kokita penza makasi yango naza kosenga na nani president association ya team niki bino ba NK de Bundes bino ba mama nyoso oyo bebi penza ba verite sika ezali biso ba misusu toza kosala ba analyse a partir ya ba elema oyo toza kozwa na ba réseaux sociaux sika bino batu bozana ba elema penza ya ba preuve penza oyo eza tangible ba preuve palpable eloko na kosenga na bino bocia yango nano biso pe toyeba soki probleme yango eza ndenge nini ata soki lelo moto azwi idea kolobela par exemple ba défendeur ya ba droit de la femme par exemple biso ba oyo toza na ba preuve te moye pe toloba likambo ata moko eza te po bo okoki kolobela jamais mutu sa preuve tangible po makambo ya réseaux sociaux jamais mutu akokomprendre yango mutu aza na makambo penza na maboko eza ba NK eza ba selon moi nazo selon ba analyse na ngai ekozala NK de Bundes on apesi mbote ya passant soit Saratola soki vraiment boza na ba preuve tangible na lobela yango lisusu na bandeli pe lisusu ceux qui vous apprennent à preuve tangible ah je vous dis beaucoup gagner qu'est-ce oh ceux qui vous en a preuve mais ceux qui vous en a preuve tangible était et ça lui était falinde mutazan a preuve nyoso ah Sarah ko ya ko souffrir na pamba a ko souffrir pamba ceux qui pensent Sarah zan a élément ceux qui azan a preuve wana a ko gagner ko bima en tout cas makasi parce que Tolinga teza na mutu oyu ako zoka na makambo onyoso. Sike loko na kwebisa pena nyoyu mama oyu kipumbulu na nabuduga o na kolobela epe. Ye mutu azako leka chaque jour ko boya ba pardo ya batu. Azobo sana ke bafane o bazako benga e. Bafane o bazako sala ba video. Baza na ba emotion. Baza ko sala biloko selo emotion selo sentiment. Mais pas selon esprit, selon vérité. Soki et saliete Niki menga Barcelone, la grande puissance ya Mikoloyo. Soki aza vraiment na zemi, ya solo ete aza na zemi. Pe zemi yango ezala ya fali. Soki et saliete eza zemi, aza na zemi. Pe ezala zemi ya fali. Boza komona esika boza komema artiste na bakambu na bino boza komema na ba réseaux sociaux nana buduga question mususu soki esali ete makambu oyo esali bakanga Saratola ma eloko etindi bakanga Saratola pena lelo esala ete saraza na réseaux azana na banini azana ba preuve na ye parce que faso nana buduga za komemela makambu ango on dirait basamba ki déjà basi baebi ki Sarato laza na faute en même temps na minute to za ko solola nanu confrontation est salemité soki kasi confrontation e ko salema ete fali pou paza na faute sika batu pe baboya pardon ya fali
yango nde sika nani oyo nana boduga za kolinga soki bino boza koloba babo ya pardon ya saratola après soki bake na nini na confrontation bake pa juge et saliete saratola za na réseau est-ce que boza kondima est-ce que boza bondimi saratola pe ya boya pardon ya fali poupa c'est ça le problème et si ka problème eza to komine na problème wana soki saraza pena na ba preve na ye po nanga po deja basi ba humilier ye atika la na prison andi mapenda basa la confrontation et pa ya ba juge na mutu oyo atinje na boloko comme ça wana tokoye ba ki e ki nani aza nani po soki sarabi mina pardo force na ye wana otu bazako bimisa deja libanda ki wini Mandela ekosila. Mais soki aza na ba raison na ye pona nga aboya kobima asala banini asala confrontation mais soki ayebi ke aza na erreur ye mutu aza na ba erreur abeta shit libre asenga na ye pardon po makambo face za kokende ye il faut gagner soit fali a gagner mutu ata moko ta obima na centre il faut moko a gagner po fali déjà si ami kitisa ki déjà mi kitisi fort po azalaki na ora na ye wana ya penda ke ne kokanga mwana mwasi pe on dirait za baza penda bande ko bayebani depuis kala ake ne kokangisa mutu aboye esopie makasi alingaki ya se pasa passer nango eleka soki akanga kape yete ti lelo nde makambo ango esilaki po déjà avant skutu sarako ta boloko ako ta prison makambo ango ezalaki ko kita déjà maleme maleme po kote anani aniki menga pe po atiaka ba photo penza te po muto ba update na eza pasi e nga keza la kaka batu komi kolobela même chose chaque jour e loko eko pelisa moto e ba tie nani oyo sara na prison yango matisi lisusu pression nana boduga pe ko matisa pression na ba video na ye mususu yango sikezo ko tisa bamburema po na ngai nazolo bango su po na nga biloko ya boye ne fallait pas toko mana nivoyo po deja toko mina nivoyo atuke foto kende kato sili sango kaka na nenge wana ngana za wapona ko soutenir cause ya ba faible en tout cas na kosenga na bino kaka bo s'abonner massivement na chaîne oyo eza chaîne na bino place oto sala ka ba analyse intelligent ba analyse o na benga ka bio en tout cas c'est toujours là na sengi na bino su merci na patience po na ba ose ba batali nga ti na suka en tout cas je vous aime beaucoup niaou ba senga bino tu en tout cas ba Billy Rose na pesi bino mbote ba Vivian Biantoari en tout cas je vous aime trop ba gros bisous allez à la prochaine bye.